Nana Ketchup, Aza, une femme à danger. Très, très pas danger. Mobali na ye, asombe la ke ba téléphone, pour na ba selfie, baza ko loue le ye ndaku, na banlieue ya Paris, nde vi na enyo so wana. Me koto yo tozo mona, mama si, soki kofi, aza na poto, mama si pe tozo mona présence na ye na poto. Soki kofi aza na Congo, tozo mona bango na ndaku. Mais ce qu'il fallait, aza na poto, ala la kana hôtel. Depuis ce qui plus de 20 ans, nana ketchup aza pembeni ya kofi, il a fallu ipupa. Et loko ya malongo to monaka, ezate. Ndaku ya pamba, ezate. Kaka location, location. To moni mwana na ye oyo ce qui Marco 6. Ozomona ke santé, soki otali bien santé eza bien te. Cindy Lecaire, à peine kozala mwasi ya Koffi Olomide officiellement. Cindy, tomona ki Koffi asombi ndako ya 5 millions na États-Unis. Asombi ndako 5 millions ya na États-Unis, donc asombeli Cindy ndako ya États-Unis. Na France, baza na ndako. Na Congo baza pe na ndako. So totali comportement ya basi mibale wana bokomona pona nga Cindy Lecaire aza tellement posé malgré bomengo o yaza nango bomengo o mobali aza kopesa ye aza agité te aza posé tokomona sorti na ye ezala médiatique ezala pembeni ya mobali. Bake ni na public place nyonso soki mobali azate bokomona jamais ba comportement ya dérapage ya Cindy Lecaire mama si jamais mais au contraire soki boke pa ya nana ketchup ba selfie elekisi encadrement ya bana tozomona bana ndenge tozomona na réseaux sociaux ngana za paparazzi nazo sala na réseaux sociaux kaka bana ya mibale ya basi boti ko silisa classe ya danse. Bana ya Niki Menga msusu na bazo kende klasi, bangu bazo kende klasi. Kote Koffi Olomide so botali, bana ya Koffi Olomide bana na minu, bokena di distance, so de zafan ki yo etidye batangi pena. Boke pa ya wera bana batangi, e pa jibe mpiana bana batangi. Doke bezana batu bafandi sa fami, kote koke pa ya fere gola bozomo na bana bien edike makelele te na rezo sosyo, kaka. Na ba mama nyoso oyo toyebi na réseaux sociaux ba mama ya ba musicien basi ya ba musicien tozomo na kana na ketchup nde aza instable te aza posé te mutu na mutu aza komitu na pourquoi nana ketchup aza ka posé te na réseaux sociaux ba camerounais baza kotuna pourquoi mama oyo est-ce que aza mwasi ya solo ya fali ba ivoire baza kotuna est-ce que vraiment yende mwasi ya fali parce que ba mama basi nyoso baza ko se respecter sauf yende akende ke mwa de gauche a ba dérapage za ebele ba question eza koya baza kotuna biso ba question yango moni na meki ko sala mwa video ya réflexion na ebite soki nini ne eza ko sala nana ke chapaza la mutu moko ya ba dérapage na réseaux sociaux tantôt soki alati topona nga eloko ekotisa elibala eza bilamba kaka na kobota basi misusu bakotaka na foyer eza pona bilamba te eza pona kozala poser pona ko préparer avenir na bango pona kozala donc pona makambo ebele ya foyer. Mais pour nana ketchup, ce qui tout le monde est là, c'est que les réseaux sociaux, à part Bilamba, est là comme sous ses athées. De temps en temps, ceux qui ont été comme ça, ne sont pas comme ça, ils ont été chirurgie plastique. Pour ceux qui ont été photo, il y a nana ketchup et akala. Na photo, il y a l'équilibre, pour moi, il y a photo mutu nyoso changer ka me changement na ye eza mabele ekoli embebwe koli ba donc makambo ebele na nzoto bomoni ki eza ko bakisa ma eza ko doubler ba tebele ba bike akota ka ba chirurgie plastique nyoso na toza ko mituna ba auto yeli ba sala ka chirurgie plastique mingi eza ka basi o bazana ba célibataire baza ko sala ngo pona ko attirer curiosité ya mibali sika
Moi si oyo aza pemeni a fali bato baza komituna asala ka yango pourquoi soki aza déjà moi si aza cirque abala pourquoi aza ko créer toujours curiosité à mibali yango na yimsa kabino toujours na dutaka ko ndima ke nana azala ka moi si a fali parce que moi si ya mutu oza la mutu lokola fali olala kananda kuté à chaque fois alala kana na hôtel alala kana hôtel azaka nanda kuté to ti komona mwa video moko bo ti ko circuler ala ta nana ala ta soki elambani na ekole ya bana nana kaka nde aza ko filmer mobali mobali aza kuna te nana nde aza ko filmer mobali mobali aza kuna te mobali aza na makambuni mususu mais nana toujours force na telephone eloko akotela libala yango wana telephone na bilamba yango aza asala kama kasi ne pe zalaka ala kisaka bilamba wana na ba snap ya ba video oyo ememaye na kati ya foyer sika etolobaka mama oyo za une femme a danger azada zen amour oyo eza amour na yete so totali bien na fond to mona ke fali azalaka MC ya depression azalaka mutu ya stress atikala totikala jamais ko mona fali aza ko seka neti batu nyoso basika kofia seka ka bawera bazo seka ba bien fali aseka kati même fere o mona aza ko seka fali aseka kati aza asala ka sambla ko seka ye moko se comme ça za la ka sir SRT ki mwasi o aza pemeni na ye aza mwasi ya jare na ye te mwasi ya niveau na ye te mais ta mususu na niveau ya kubota bana amona ka soki ya boye ye ba makambo ko za le bele yango akanga makawana kaka kufuti la keba baloye ba na ye parce que fali aza na ndako na poto te aza locataire ndako ya deux chambres yango bomonaka soki fali alala kana hotel eza na tina parce que place oyo penda kolakisa ke ye aza fali eza te na bandako ne ya Congo peso botali eza ka pena ya kistar ya niveau ya fali te ba musicien nyoso to yebi ndako ya bina file eleki ya fali epupa na niveau ya Congo alors na sens wana nde bomona eloko oyo eza toke héritage oyo nana kechapa zui epa ya fali eza bilamba na telephone fali atasi ba fandi place moko fali azalaka elongi ya kokangama bazalaka toujours komona okosa on dirait baza ba camarade kaka on dit donc relation oyo pena ya affection zo mona affection eza te na kati ya makambo na bango affection pena ozo yomoko soko omoni otali okomona ke relation oyo eza relation moko on dirait forcé donc bazana bango kaka parce que eloko sika bato baza kolobela mingi na réseaux sociaux eza komona ke fali aza kopesa affection na ye epa ya bana kote moko naza ko aza na tendance ya ko ignorer kote mususu vidéo na sala ki lobby en tout cas bato ebele ba réagir il y avait beaucoup de réactions sur la vidéo là et bato ebele kutu baza ko loba ke non ata soki aza ko sundula bango communauté ko sundula bango te na sens wana en tout cas ba commentaires za la ki ebele ba question ba appel ya bato ba message za la ki vraiment ebele na j'étais surpris comment na bato baza vraiment wana pona ko soutenir ba Nikime ba banana Nikime ngana bana na ye ba kekeina na ba kekelia donc les enfants sont aimés par la communauté na niveau moko bwa ko sakana te donc fali ata soki aza ola kisa amour moko partiel bato soki botali video oyo fali akana kicha pasala kina fali pupa bomona ke c'était monsieur qui n'est pas content, qui n'est pas satisfait. C'est comme si nakati kuna azako saigner, azako lela, azako regretter absence ya bana na ye parce que place ya boye et bato bazo kende ko nini ko féliciter mwana il fallait ki bana pe nyoso bazala wana pona ko encourager bana na ye soki par exemple tomoni keina pe azako graduate fala ki bana nyoso pe bazala kuna po balo baki ya na bango asili si class e kozala bien mais elle fala zo koma na niveau wana aso koma na situation wana aza bloqué parce que mutu oyo aza na ye na ndaku nano akoprena te makambu ya famille on dirait ayaki na ye kaka pona bilamba na telephone na ba Snapchat makambu ya foyer penza eza na mutu na ye te meloko eza kokamwisa bato na réseaux sociaux bato ebele baza koloba na age wana parce que age oyo nana kechapa aza nango eza age ya kosangisa
et comme déjà âge oh yo mutunyo sa comme comme tout na ba question parce que âge zo kende zo zonga souci maté soko kati déjà 40 oza awate osho le plus de 40 bon année oza awate mais si ka yena nuna attaque maman li sous attaque moi si azo ko prendre te ki horloge ezako exige ye azonga na ki bomoto aye banenga ko sangisa bana meye azana nokuna te alors il faut ko sambela pona nana ki chape ko sambela pona ye aza une femme à danger une femme à dépression il faut ko sambela po akende akoma na esprit que saint esprit ekote la ye a reconnaître que aza na erreur aza na défi munene ko relever po fali azala bien lelo il faut ko fali azala na bana na ye place moko wana nde message oyo na zui na ba makambu nyoso ba commenter nyoso ba tuboti koloba yango nde na relater sika na kacha video na nga oyo alors se bo se pe une émission bo bo sanate ko tia ba commentaire so ki ba j'aime ezali e ko sala pe bien so na no pe bo s'abonner te bo s'abonner eza place na bino ngam tu na bino Gilmas bye bye.